Ah, hey, Fidèle Story na Kinshasa, hey. Fidèle Story na Brazzaville, Fidèle Story partout. Merci na ba fidèliens, merci na ba fidèliens nyonso. Fidèle Story yango yo bozota lato. Bozota Latte avec moi, votre humble serviteur, le président Fidèle Dimotonzambe, l'artiste cinéaste, le grand manager et la star du moment. Toya Lisusu na quatrième partie ya film Oyo. Quatrième partie ya film Oyo. Secret caché. Secret caché film Oyo. Kitoko film Oyo Gou. Film Oyo ba mama ebele ba benga kingai. Film Oyo ba papa ebele ba benga kingai. Ba pesa ki ba vi na bango. Film oyo ezali kolobela ba jeune oyo bazali pressé ba influenceur ba influenceuse bato yo mona kawana Moussa madame bonjour madame bonjour mobile nanga zapi abimaki depuis kala. Oui, il m'a dit 2 heures déjà il est qui. Ok, problème est fongola biloko mutuka kota biloko nanga na kati. Film oyo ezali kolobela bandeko nanga basi bandeko nanga ya mibali vie cachée ya ba oyo monaka ba influenceur ba oyo bengaka ba influenceuse ba oyo bengaka ba cambiste ba oyo bengaka ba entrepreneur ba oyo lobaka eke baza ba femme battante ba oyo lobaka eke baza ba courageux ba oyo lobaka eke bango bazwa bango babonga tolanda film oyo. Première partie ya film oyo qui passe, deuxième partie ezalaki choquant, troisième partie to mona ke sika ba jeune oyo ba kendaki kosimba kisi ya mbongo tolanda film oyo na bokebi nyonso awa nde sika oyo ba jeune tomoni babomaki mwana mwasi akufaki na kati ya ndako na bango Tinedu mpe lokola manganga ayaki luka moto moko soko la voiture makileza na 4 minutes ngisate na kosala ngona butu manganga ayaki Victor nazometo laki piégé comment na ndenge nini hein ndenge nini Tinedu esalami Tinedu kaka ere mose ana kufi mbala moko pe Tinedu aye ozomona ngote ekoza peka coïncidence eza nazo dimate ndimela ngai aza na kati akozala peke eza plan na ye ya planifiaki asalaki eloko moko mpona komemela biso ba problème yaya aza capable ya nyonso naza koyebisa kopesa confiance te indi film bandigu ndimela ngai eza Tinedu aza sima makambo yo film bandi kitoko film oyo ebandigu. Merci na ba fidèliens, merci na ba fidèliens nyonso Fidèle Story yango yo bozota lato mamba na kosumona nini kombo na ngai eza ben azali détective naza ko enquêter na maître oui ndengena tu na yo eloko moko est-ce que mutu moko komono ka mingi tawa non komona nga pona nini komona nga na problème mutu te na lingo ko ndima eke bokilo na yo mobali ya mwana yo aza na kati ya bakisi non eza possibilité jamais tu ne dois cause na kati ya bakisi peut-être mais naza ko expliquer yo ke nga naza détective ndimela ngai enquête oza kosala comme si yende motabuma mwana ye mais nakoya pona kosisa enquête nanga problème ezati okoya na yo
Tout le monde a un détective. Ayaka, nani atindi détective, tout le film oyo. Guerre koti entre bami, na bami mosusu. Tout le monde suka wapi. Awako détective ayeko yebisa papa bokilo. Détective ayeko yebisa papa bokilo. Que ake batine du aza simaliwa mwa na ye. Nani atindi détective tolanda film oyo. Film oyo eza kitoko. Film oyo eza gu merci na ba fidélien. Azo mela budeni. Bandeko na ngai na yebi pe naza sir elongo na bino keza plan na bango. Merci à Rovia fidèle de Maké Semera Palais Kolobor. Bonjour monsieur. Na sali yango. Merci Benoébi. Naza confiance na yo. Na lingi vraiment que ose à la sérieux. Ozo penser oui nazo penser bon papa. Nazo penser que yebisi bango bien. On détaille bien. Bravo. Yaya pardon. Nazo senga ozala penda honnête na musara yo. Oui papa komi tungisa te naza honnête. Sala pardon. Kobosa na te koza ko jouer rôle à la police. Zala prudent aux policiers te oui na yebi ne na kosala ok tine du inelie bakei déjà koyebisa mana pa babokilo ke yazali moto ya bakisi bitumbo emati bitumbo ekoli kosuka wapi tola boza bazoba boza vraiment bazoba boza penda koleka bazoba ya bazoba boko osala ngo te mais bosali yango tala ndenge nini boza bazoba bokoki kosala yango te bokende kofunda ye epai babokilo na ye boyebi te ke moto oyo azali na alliance na ngai fale mpo bokende koyebisa bango bisa toza bato ya secret tobombaka ba secret grand maître to ikoyeba te tokolinga te kayeba ke biso tolobi yango okolinga te obebisi alliance oyo nasala na maîtresse wana na nganganga wana toza na alliance toza na secret biso tozalaka na ba secret caché grand maître toza vraiment désolé na nyonso tout auto sali tokoki pe kobongisa ngo donc bokokende kuna botini détective na bino ayebisa papa na ki akosaki ese boyebi obotina na kati ya bapense na bango alibomana na kati ya temple na nga bobebisi déjà alliance oyo tosala biso tozali bato ya secret caché bobimisi ba secret papa pe na mama bango yo nini ekoleka mobali na ngai zela nano vraiment zela ozoyebisanga mpenza ke mutu wana alobi ke tine do aboma koko na nga eske mpenza tine do akoma mwana na ye ya mwasi eske mpenza ozoyebisanga eza ya solo oyo nalobi eza oyo garso wana yaki awa ayebisi nga ke baza na bankiete baza kosuspecte balobi ke baza kosala bankiete eza bankiete nayebaki omoni encore bamama bakangaka likambo nasuetaki mpenza namonaki eloko oyo nasantaki yango oyo balobi nayebaki yango nga naza convaincu te tina do akosa eloko wana te oza sur oui naza sur taya oyebi sota biso nde ezalaka soki moto aza mobola babandi baofinga ye te mais soki kaka zwi ndenge filete aza kointerprete boye aosala mosala na ye bien okomona baguerre ekobima bakoluka bakende babebisa mosala na ye babebisa bareputation na ye bafinga ye moko ebongama nango bongo ezalaka bongo kolanda makambo wana te o tovanda na kolinga nabenga ye nasola na ye en face na explike ye ke asala keba na bato oyo azotambola na bango oyebi ke naza kondima te tala moko eza na makambo mabe
Mbalinga kabolamu ya mutute. Est-ce que vous comprenez là? Papa lobaka lobi mama keba mboka oyo soki moto azui soki moto abongi ndenge président fidèle azo sala musala na ye kitoko boye ba mamba bazo sepela ndenge ba fidèle ne bazo sepela okomona bakobamba ye o azana kisi o azali boye o azongisi boye bébé na sepeli na sepela vraiment na film nga pe na sepela no ba garçon baza ba comédien ende ona ngai ba otala ka film en tout cas na que papa mama ba sepela ki na voiture oh papa na maman ba sepela ki na voiture ba leli yango ba luli voiture na ndenge moko ya kosaka na te. Merci vraiment bébé na nyonso oyebi bazo mitungisa pona nini mikolo parce que oui, nayebi que bazomi tungisa parce que tozo kendete oui oui bien téléphone et sonaka kaka papa nde tolo ba yepe abenginga papa boni yo papa oui tozali malamu toza bien oui azali awa nini sikoyo jour nini naya sikoyo ok nakoya oui bien sûr nakoya lobi na tongo papa bengi Richard ezali nango boye alobi na kende komona ye papa le que mon mais yo tu koyebi sanga ke tu kotika ba mutuka oui na oti kuna 2 jours ya ngoyo mais na kopa teninga benga urgent na ebite pona nini yo esengeli na kene na ye ba problème eza nini na ebite ni nango lekeli bango kuna o d'accord nazongeli papa lobi bandeko na nga basi papa obenga penam urgent eza nini nyonso eza malamu te mwana nga ya mwasi nazoyebisa yo en tout cas nayebi te so eza mise en scène papa nini ozoloba mama aza api mama abimika sikoyo me nalingi nasola na makambo eza très urgent très important est-ce ozondima mpenza que mobile naza capable de kosala makambo bato baoloba kia boma mwana yo ya mwasi papa oyebi nini oyo Tinedu azali oyebi oyo ndenge to souffrir na Tinedu to bandi na ye na zéro nzambe asungi ye na makasi ya mobali lelo Tinedu akomi oyo aza lelo ozondima pena lelo maloba ya bato baza kaka bongo papa soki moto aza na eloko te wana baokipe ye te eza ndenge na banda ekoloba ndenge na yebisi mama na bino bato baza bongo soki moto amati oui eza bongo soki moto akomi na mbongo asimbikisi nazo comprendre bato te papa omoni toza bongo na mokili oyo bato balingi bamona mutu na bolamu te bato balingi te ke mutu asa eloko moko ya malamu ndenge ozomona Fidèle story bongo bato bakomi kotonga kofinga président Fidèle koloba o Fidèle wana akangi Kinshasa Fidèle wana bato oso bazotala ye na 15h na 21h na YouTube na ye kaka ye na ye Fidèle story ekoti kindoki papa kolanda biloko wana te eza lokuta oui naza assurance naza assuré na oyo lobi na nga mwana nga mwasi zoswe na yo papa toza bien oui papa toza bien papa abengaka mwana na ye ya mwasi asolola na ye en face atuna ye asonde ye est-ce que eza ya solo ke mobali na yo abonga mwana yo ya mwasi po akoma na bozwi mwana mwasi auti kotola na papa ye yo azongaka nini ekosalama bandeko na nga ya basi bandeko na nga ya mibali filme oyo eza goût filme oyo eza bien bamama na ngai pardon nayebi kozotala nga nayebi kozoyoka voix na nga na bondeli yo
Que ça soit niveau ya bozui, niveau ya circonstance yoko passé nango na vie, kobosa na lo sambote, lo sambonde le kinyonso. Atanga yo nazo ko interpréter awa. Pour se pena ba film oyo, eza na makoki ya Jésus Christ de Nazareth. Mwana mwasi eloko ezangi eza ka vie de prière, aza na vie ya lo sambote. Ebele pe bazala ki na eloko te, bazwa babosa na lo sambo. Suivez za la kaliso te. Lo sambo ezalaka lisusu te, ngomba mataka lisusu te. Ndeko na ngai ya mwasi na bondeli yo tango ozolanda ngai ozoyoka mongongo na nga kota na vie de prière bondela senga na nzambe abomba yo tolanda filme oyo na bokebi nyonso. Chérie na bosele komoko na ndako kota na voiture oh chérie ça noki toza na retard tala noki toza na retard ko d'accord kota na voiture tokende film oyo eza kitoko film oyo eza gu balingi babima na mwasi ayabisi mwasi abosani eloko na kati ya ndako bandeko tobosala te manganga apesaki ye kisi ata na mutuka oyo manganga alobaki moto nyonso akomata na kati ya mutuka oyo na kiti ya liboso akokufa mwasi ya mati bafidedie nini ekosalama eske mwasi akokufa to akobobala bimaka atali mwasi na mutuka azate mwasi abelelaka sheri naza awa sheri na matin voiture oyo pona lino sali boye na yebisaki yo kota na mutuka wana osali bongo pona nini mais sheri eza problème pona nini osali bo na yebisaki yo kota na mutuka wana mais bébé losiza mutuka na osali boye pona nini oh zambe na ngai il faut le tout na ngai pour dire le côté na mutuka wana na lo ba ko côté na mutuka oh mais chérie problème mes nini maintenant ces amis tuka na yo oh sali boy pona nini oh bominga yo moso ya bominga na zambe bébé moi ça doit comprendre de l'autre côté tika ngai tika nga tranquille oh bandeko na ngai tolanda filme oyo tala esika nini vi na yo ekoki kobeba obebisi vi na yo obebisi famille na yo manganga apesaki ye condition ayebisaki alobi te eloko oyo ezalaki nikima mpona mwana mwasi wana mais soki osilisi longola ye abosanaki na meme mutuka yango mwasi avandi na kiti wana azaka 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 manganga ayaka asaka pardon Chinedu na yebi po nini obengi ngai onini olingi na sala azaka pardon mwasi na nga avandi na mutuka avandi na kati ya kiti oyo opekisaki moto avanda te nabosalaki kolongola nabosalaki pardon sala eloko moko pardon sauve mwasi na ngai pardon Chinedu nayebisaki yo soki esili longola yango ataka nabosanaki pardon nabosanaki ntango nazongaki nayeba kuta lobi azongi nabosanaki pardon yoka pardon sunga mosi na ngai pardon Chinedu eza foti na yo na avertisaki yo ya pardon nayebaki te ya komata na mutuka wana pardon sunga mosi na ngai eza foti na yo esengelo asime yango azaka abengaka manganga yebisi ye napekisaki yo na avertisaki yo nayebisaki yo salela kaka jour wana mpona mwana mwasi wana akufa mpe olongoli yo obosani eza faute na yo donc mwasi aokufa filme oyo ekomi kitoko filme oyo eza gu merci na bafidedien merci na bafidedien na nyonso bana king bana braza bana monde entier bana mokili mobimba groupe na bino Fededi efongoli baporte mpo na bino baibosuna tosala groupe cinématographique Fededi
eza wana mpona bino yo moto osala eza losala te yaka awa na groupe cinématographie Fededi awa eza de formation epa na biso tosalaka bavandir te yo moto osala te nabengisi bamama ya neva bamama ya bungu ya selembao ya njili ya lingwala ya kapela bino tuboya na groupe cinématographique Fededi na groupe cinématographie Fededi toza na biso mosika te toza justement na des bonhommes na son de mouton yo toza na kosa oya korejoindre biso na groupe na biso komelanga privé numéro pe yango numéro 080 13 79 140 na bandeli 080 13 79 140 tobengisi bino nyonso espoir bien plus haut que les mots. Regardez ces histoires qui défient les familles, où la sagesse et la vérité toujours scintillent. Ce n'est pas qu'une image, c'est un don du ciel, une vision pure pour un futur essentiel. L'artiste sien reste la star de chaque instant. Il bâtit l'avenir en restant perçant. De la RDC au monde entier, on acclame ce feu sacré qui brûle au fond de notre âme. Appelez le guide pour vos mots de soutien, au du cœur pour tracer le chemin. 9, c'est 7, 400, 400 pour que l'œuvre grandisse avec tous les enfants. Il remercie ses fans, sa force et sa lumière. Ensemble nous brisons toutes les frontières. Oh, Fidèle Movie, le seul et l'unique flambeau. Des films qui brillent et qui rendent le monde beau. Fidèle d'histoire yangoyo, bozota lato. Bozota latte, moi si yo à comprendre été. Moi si à comprendre été. Ezali nango penda boui. Hey, est-ce que mon papa loba ki nangeza vrai? Est-ce que mbe nanga koza muto bakisi? Ndenge nini penda ngai na fandi na mutuka akomi panique. Mutuka neza na nini? Nzambe nanga na comprendre le côté. Na comprendre vraiment le côté. Ah, mais na comprendre mutuka déjà zonga na fandi na pe wana na tangola nango. Ndeko nanga mwasi ndeko nanga mobali naza ko insister vie de prière film comme kitoko film ekomi goût naza ko insister vie de prière mama na ngai yaya na ngai mokili esi ebeba na minute oyo mboka esi ebeba mutu akoboma yo oyebi te okoloba na nga o chéri na nga akosala nga mabe te papa na nga akosala nga mabe te ndeko na nga ya mwasi ndeko na nga ya mobali oyebi te ba réalité cachée oyebi te ba secret caché tala ndenge mwana mobali likolo ya koluka bozwi abomi mwana mwasi pe aza kokende ndeko na nga ya mwasi ndeko na nga ya mobali film oyo ete ya yo mwana mwasi oyo eloko ebomi ye ezali kozanga vie de prière film oyo ete ya yo mwana nga ya mwasi mama oyo pe eloko ezangaki ye eloko ezanga ye eza vie de prière ndeko na ngai mama na ngai ozolanda filme oyo bondelaka mpona bana na yo ata bakenda mabala ata baza esika moko na yo oyebi te barelation oyo bango bazokutanaka nango na nzela bayebisaki ngai yo mutu penda yaki awa avertir nga alobi ke ya bomaki mwana ye me na mema monaki yango neti baignorance nazwaki yango na valeur te nayebisi kutu mwa mbali wana ke jamais akosa eloko wana te jamais akosala eloko wana te papa tokoki jamais ka koakize ye tomoni épreuve te koakize mutu bongo eza infraction zala kimia toluka tosande tokosa po ba intérêt oui maman boyoka o tolobi mwana nga ya mwasi o mwana nanga ya mwasi o sikoyo penda nga namoni na miso na nga
na yokaki mesiko na moni mwana nga ya mwasi o babomi mwana nga abomi mwana na ngai tika koloba na ngai makambo toloba wana ya ba infraction ya moto abomi mwana nga nga nazolela mwana nga yo ozoyebisanga makambo ya keto suspecte te aza mpe na raison naza na raison ya nini ese nakie kobelela to mpe nazoloba nde ese nabeli na mboko ke ya bomi mwana nga me naza sire ke eza ye mwana nga yaki ya na bonne santé Zamba lola mwana nga keka bongo mwana ngai mwana nga moko ya mwasi mama zala kimia mama ekoleka zala kimia papa toza na posa boza na kimia nakosa eso nini mwana nga moko ya mwasi akei koko na nga akenda mwana nga pe ya mwasi akei filme oyo eza kitoko filme oyo eza gu bafidedian merci na bafidedian merci na bafidedian na nyonso fide d'histoire yango yo bozotala te avec moi votre humble serviteur le président Fidèle Bimotonzambe l'artiste cinéaste le grand manager la star du moment. Vous voyez bien que nous avons compris de côté. Hein? Tala sikoyo. Tala sikoyo penda. Mwana mwasi penda longwe na mboka oyo penda ka 2 jours. Mais akei ba tout est na mutuka. Eza normal te o. Vous voyez bien nini? Na yebi ke mwana mobali wana aza na ba occultiste. Aza mutabakisi. Pe mutaboma mwana ezaka ye. Na yoka loko wana yaya siko pena nazo comprendre mon frère tala bango bazali ba entrepreneur ba benga bango ba influenceur ba benga bango bato basalaka ba live bato basalaka ba makambo okomona bazana na sima ba téléphone na bango okomona bazana na sima ba boye ndoka ne bazosa makambo ya manene bazosa makambo caché basalaka makambo ebele ne bozomona bango na oh ya solo. Donc quand on a ordinateur na bangwana quand on a téléphone oui nazo ebisa yo kolanda bongo te ozomona ka mutu boko ndoka nde ana seka oui naza vraiment komona makambo mingi na kasa mboka na biso okomona jeune fille moko boye tuna bango basalaka nini tuna bango ba kontango bazwaka bazwango ndenge nini oh baya ndenge bino bien toza bien ndeko dambali na ote kune pa mama wana na tuka na yoki pasi ndenge mama na zolela mwana ya mwasi naza sir ke mwa mbala na pena za eloko moka sa émotionnant naza sir vraiment ke mwa mosa kufi pamba te tine du penda utiliser mwana mwasi wana penda pona kisi na ye nazo ndimisa makeza bongo taya na moni yango sikoyo obi keza etonate tine du azoba garçon o bazalaka awa bake na ville mbala moko bakomi na mbongo bakomi na mbongo winga bena zo suspecter makambo yo o pende za penda terrible o nzambe tine du abomi mama suwana obi ke pesi na kanda ake koyebisa famille na ye ke moi famille ya mwasi ke mwasi na ye akufaki na accident ya solo oui akende koyebisa bango bongo mwa mbala na penda aza maleo mwana mwasi mbala wana penda aza mystique eza sikoyo ntango ya malamu mpo na biso tokende koyebisa famille ya mwasi na ye ke abomi ye yebe moto aboma mwana yo eza ntango ya malamu oui tokende toko s'exposer totika ngo grand maître abengani biso pona makambo yo te deya grand maître asa abengani biso toko kende toko yebisa papara ya mwasi na ye fo toloba to détruire ye yaya koza pe na raison esenge tokende yo tokende vraiment tokende o malembe oyebi toza na besoin ya mwa bato moko boye bazala na biso pour que basuspecte biso te
Ah. Tango sikoyo bakopinir ye, tango sikoyo bakokanga ye, biso sikoyo tokobima. Escobar, mutu moko ya mayele, mutu ba stratégie, masana ngai, yo pendo za mayele o. Ebi nini yaya? Il faut penda mo mbala azwa ku penda oye bombama, oye kopese kizunguzungu, to ko exposer ye. Oui mon frère. Il faut penda mo mbali wana a senti penda ki abundi na moto bato babundaka te. Bandeko na ngai. Na bengi yo awa. Poke tango ekomi po na bino. Bosala ba sacrifice. Oyo komila ki ami na bino tinedu. Ekomaka. Esengeli bo renouveler sacrifice na bino. Manganga, tosala nini? Manganga. Yitika milimo ebisa biso nini esengeli tosala. Ikuma yo lingaka bongo na interpréter na évoquer yo lingi molimo ya ikume kote la ngana micro. Film oyo eza kitoko. Molimo ya ikuma. Molimo ya ikuma eza na besoin ya mutu ya mama na yo pour que okoma na bozwi koleka ebele. Bo ikuma sengi mama na yo, mama ya bota yo. Taba to mama basenga. Kende boma mama na yo, tona pose ya molimo na ye. Yango nde ezali sacrifice oyo esengeli osala pona ikuma. Sala yango noki. Oui. Est-ce que na yo ki obia? Oui. Est-ce que na mema penda mama na ngana bomaye yango nde ezali oyo ikuma lobi soko eshuwe okokoma liboma pe okokufa vina yo ekosila. Yoka biloko bango basengaka. Yoka biloko bango basengaka. Baosengo pesa mama. Baosengo pesa mwana. Baosengo pesa mobali pesa mwasi. Bandeko na ngai. Ba film oyo ete abiso. Pardon, ko pesa banganga confiance te. Pardon ndeko na ngai mwasi ndeko na ngai mobali ko pesa bato confiance te. Ba bato ya lokuta, bakokosa yo, bakobenda yo et après ba sacrifice ekoya. Ato opesi moko ya mibale ekoya. Opesi ya mibale ya misato ekoya. A fin de compte ba sacrifice esili yo pe vie baby. Tala no eta tinedo. Et ça qu'on s'est gravé jour au jour. Toye pona to soit tinu ba problème na biso. Yende moto abenga biso to akosala mbongo esengeli ake sona manganga na ye. Manga na ye ko senga mama, Et c'est maintenant to ça sacrifice wana ela tinu do za problème na manganga. Tinu do moto atinda ki yo. Vasike. Eza ke oya yo eza facile ke oya ngai. Ni nango eza facile pa nanga. Comment na ko kene na mboka na bo mama na ngai. Mama ya botinga mon frère. Yo kanisi benda ke eza facile na la kana motaliboma. Yo kutu motaliboma, motaliboma a famille na yo te eloko te. Na kola na bataboma surtout na moko sa ke na bo mama na nga, mama na ngai, mama na nga, mama na ngo ya botanga tala ta yo moko vraiment mama. Atata zamia kalme ndozana. Mama ya nga penda, mama Jenny Kolobisi, mama ya ba Cédric, mama ya ba Zama, mama ya ba Jolina, jamais na bobaye. Big dédicace à ma famille, à ma mère, maman Jenny Kolobisi, à ma grande sœur Jolina Boloa, à mon petit Cédric Bongo, na pesi mbote na Azama Akiama na Flore Bombanga ba famille na nga bango wana ya na ko sale loko wana te ngome kunatika na ko mama na nga te
nakoki jamais kopesa mwana nga na sacrifice, jamais naye konyoko mpo na mama na nga, jamais. Yaya oza na choix te o, oza na choix te o, oza na choix te kokufa o, o esenge to sala ezake to kotaki déjà, rappelle-toi to kotaki déjà. Soki na yebaki, soki na yebaki ke molili ezalaka boye. Yaya toza awa azala tout drobi o, toye komona boss, patron de patron, oh moto ya mbongo ya mboko yo. Oh boss na ngai, yaya boza pena bato ya mbongo, façon bozo bwaka mbongo, façon vraiment bozo sala na mbongo, mbongo zo to sabino. Tala pena loko yo, tala loko na mona wana film pa ba Davido, na mona ko pa ba Pispoir, oui ba Davido zo mona wana bayaka epa na nga na produire bango, ba Pispoir zo mona wana bayaka epai na ngai na produit bango, naza na mbongo na bongisi stade ozomona stade wana na bongisi yango nazo sala sukoleka banzela oso tozomona ya mboka oyo na bongisa yango ekozala coulé macadamisé. Donc naza siko na mbongo bazobenga ngai mone maboko banke ndenga. Oui, oza prena maboko banque, maboko na eza na mbongo, maboko na eza la moko le banque centrale ya Congo. Yo bina soko tire boko na poche ba milieu et demi, oza patron. Basique. Est-ce que koko l'exception ta moi secret? Ata moi secret mukie. Oh, ndeko na nga mobali zala calme. Yo kana ebisa yo mobali. Secret za nango facile. Ya kola kisabino ba mibali. Boza bandeko na nga ya mibali. Mais anzela mulai o. Oh, beta. Zela mulai. Oui, omoni tango mibali bazolo babase sengeli bafanda. Tala omoni basozo monana. Alati pantalon me bazabasi. Mobali ezali moto ayebi ko affronter ba réalité cachée. Moto ayebi kokota bisiko bato bakota kate. Moto asa capable ya kopesa nyonso tout pour réussir. Donc yaya secret za makasi. Donc nangena bisabino kake bolia bomela bosepela vie eza bien pour na biso. En tout cas oyo lobi na biso les approfondir. Yaya bosepela bolia bomela bozala calme na kolakisa bino secret. Oh dala nayo na kozwayo oke na ville o ngapena na sepeli na sepeli o yaya na koya lobi yaya bokende kuna bolia nano bomela yaya bokende biloko eza kuna bazoso mboka balia basepela ndeko na nga ya mwasi ndeko na nga ya mobali filme oyo ete ayo o garçon wana na veni na biso azalaka na mbongo ebele garçon wana bwakaka mbongo akendaka basi na Dubai. Ndeko na nga ya mwasi ndeko na nga ya mobali secret caché na ye yo yebi te. Mbote na bana Congo, mbote na Kinshasa, mbote na Brazzaville, surtout mbote na Afrique mobimba pe na baiban surtout bozali na diaspora, baiban sobo pe sabiso confiance. Je suis Serge Fidedi, le DG de l'agence de marketing et de publicité Fidedi Mauve Production. Fidedi Mauve Production, c'est l'agence de marketing et de publicité qui fait la couverture de tous les événements. Nous sommes là pour faire visibilité de votre entreprise. Fidedi Mauve Production, vous allez que ça là, reportage, il y a événement local là. Mariage ndeko na ngai ozana mariage na yo elingi ba shooter yo photo shooting ya bien benga Fidedi Mauve Production elingi to ça la couverture ya mariage na yo libala na yo continuer religieux civil contactez-nous toko salela yo musala ya bien vous allez éprouver na ebembe na bino matanga na bino elingi to ça la couverture na yango contactez
fidèle du mauvais production toko banda bino na morgue na salle oyo matanga na bino eza exposé ti na cimetière pour na kopesa dernier hommage na ndeko na bino oyo azalaki trop cher pour na bino so et surtout tolobela business na yo na interprétation ya bafilme nigérien na biso tokolobela yango mpe tokosala musala kitoko oza na besoin basala yo clip ya nzembo na yo que ça soit chrétien que ça soit profane tozali na bamatériel ba 4K ba 8K ezali mpona kosalela bino baclip professionnel basalela yo spot publicité fidèle du mauvais production nous sommes là mpona kosala baspot publicité ya qualité supérieure ils ont dépendre na entreprise na yo nous sommes à votre service tozali pe kopesa ba formation na fidèle center na fidèle center tozali kopesa ba formation ya anglais olingo kola koloba anglais olingo kola koloba portugais oyo bakolongola koyokola français lingala yaka na fidèle center na fidèle center tozali kopesa ba cours ya informatique ya métier informatique esthétique coupe et couture. Fidèlement production, c'est toute une agence de marketing et de publicité. Je vous appelle, j'appelle le DG, le PDG, le grand homme d'État. Béa Bopé Sabiso Confiance. Votre visibilité, c'est notre devoir. Votre visibilité, c'est notre objectif. Grand maître, Molimo Epesa Mongo. Molimo oyo répondaka na ba question nyonso tu pe na mabondeli nyonso toza vumana komitungisa toza malamu te 2 semaines nyonso naza na makoki ya okende kosuba te nazokoka te nakei kosuba me nakoki kosuba te nake na hôpital docteur ayebisi nga ke naza malamu nayebi so nazokoka kosuba te basuba ezobima nga te nazoyoka pasi sunga ngai bazalaka mpe mitema makasi awa nasi nalobaki nayebi te oyo eza kolekela yo eza bilembo ezolakisa ke ntango na yo ekoki ntango na ngai ekoki ndenge nini ntango na ngai ekoka pardon koloba bongo te pardon nabondeli yo grand maître pardon vraiment loba eloko moko sala eloko moko grand maître naza na kobanga eza na eloko moko te na kosala ntango na yo kaka nde ekoki ntango na ye ekoki litomba nini ndeko na ngai ya mwasi pardon papa ndenge nini ntango na ngai kokoka boye naza nano jeune naza nano jeune papa nakomi nano ata 50 te yaya te kokoka ndenge nini yaya pardon tanganga ntango basala eloko moko wi nayoki ndenge olobi okoki jamais komela gato na kati ya océan yebaki ava olie ekosila na kopanzana grand maître pardon sunga ngai naza kozela teke nayebisa yo to mpe yo kozela teke nayebisa yo esengeli osala ata soki osali nyonso ta na yo esi ekomi na suka kosenga mbongo eza sacrifice donc ekomi tuna nga kutu bamituna lisusu te yebaka ke ta na yo ekoki osengaki deja mbongo napesaki soki ekomi mpe ntango yo okende ebele ya bajeune garçon ebele ya bajeune fille
baboma bavi na bango likolo ya lokoso ya mbongo, likolo ya yeba na likolo ya mata, likolo ya koma na bozwi. Ndeko na nga ya mwasi, ndeko na nga ya mobali, filme oyo ete ya yo. Tala jeune garçon ndenge baby sifi na ye. Tala jeune garçon ndenge fi na ye komi na suka. Ndeko na nga ya mwasi, ndeko na nga ya mobali, pardon. Vi oyo eza vi malamu te. Tolanda filme oyo na bokebi nyonso. Filme oyo ete ya yo. Filme oyo elakisa yo nzela. Tomoni pe mwana mobali yeyo akitaka. Mama ana kuna bazo beta aza nani. Tolanda filme oyo na bokebi nyonso. Filme oyo eza kitoko. Botika ye. Mwana nga ya mobali. Mwana nga ya mobali nzamba pambola yo ye. Koki. Koki. Botika ye sili. Donc yozo kanisa ke yoza nzambe. Donc yozo kanisa penda ke yoza nzambe okota na ndako. Oye pe bandi ko beta mama na ngana bande ko nanga likola mwa mbongo ya muke bongo tala matama minane lokola ye. Yo tala na koko tela siko batumba yo yebinga. Mama na nga salio nini? Azana. Mama nanga salio nini? Azaki mbongo nanga. Mama combien ozwake pa mwa mobali azoni nga sabote yo boye. Afingela nga mama. Ezaka 10 000 dollars. Kaka pona 10 000. Donc obeti mama nanga mbataka pona 10 000. Yo Harry. Est-ce que so mona dollar te? Yo pesa ki mama na nga na eranga na peso dollar. Yo beti mama na nga likolo ya 10 000. Yo pendo beti mama na nga likolo ya 10 000. Yo oze lo kote pa na ngai. Yo zelana lakisa yo mbongo. Yo somo na mbongo. Ari. Aigo. Ona ngibo sa sikoyo nalingi sikoyo bo pesa ye nano leso avana pesa ye mbongo bo beta ye bo tuta ye l'argent mbeti mwana yaka akuti mama na ye bazo beta ye likolo ya nyongo ya 10 000. Merci na ba fide bien. Merci na ba fide bien na nyonso. Fide di story yango yo bozota lato siko telema zwambongo zwango nyoso tu zwambongo wana nyoso tu zwa una pesi yo non nyoso tu yo zwa lokota ngo zwa na pesi yo siko lokota nyoso tu zwa lokota yango zwa. Do 10 000 ka pambo beti mama na nga 10 000. Yo, loko tambong. Allez, talanga sikoyo. Talanga. Yo. Allez, fukama. Mama. Est-ce que ayoki si opasi non? Non, akisi nga paste zaka juste nga beta nga mbata me na skivaki yango. Mama alingaki deja beta kiyo. Tala zoba oyo. Tika ye kende. Oh ngai maboko bank. Oh ngai moto ya mbongo. Mama mwana na yo azana mbongo. Mwana yo akoma ristika ya kende mboka mbao bakoyeba ke naza mwana na yo nakotongela yo ba immeuble na mboka oyo nakosoma ba hectare nyonso tu mama ndako oyo nakobuka ngo nakobanda kotonga mama komitungisa te mama naza na mbongo bandeko na mwana nga mwasi mbali vraiment mbo mokile kotikaka jamais enseigner biso okomi na mbongo ebele bwe mwana nga mobali
osalinga surprise mama nanga komitungisa te naza mwana reconnaissance pa na nzambe mama komitungisa te na koma na mbongo ebele mama nyonso naza nango eza fruit ya musala oyebi Chinedu to tozalaka na ye na mboka Chinedu amema ngai alakisanga musala amema ngai pa mama moko mama naza na mbongo ebele mama na vraiment apesanga musala tala mbongo bafutaka nga 1 million de dollars par mois naza na mbongo ebele mama mbongo na ngai eza ya soin ya propre naza na mbongo vraiment nayebaki ke mwana na mobali akokomaka na mbongo un jour nayebaki ke nzambe akosalela yo amen mama na ngai mwana na ngai ya mobali nalingi penda ke mbongo na yo esala makambo ya malamu komango na ndenge ya mabe te kozwa basi ya pamba te bakwa kosisa o mbongo wi mama nalingi te ke bazosola mboko bakoma ya yo nalingi te komanda kopanza mbongo parci par là nalingi mpenza ozala moto moko boye responsable nalingi ozala moto moko boye mpenza oyo esengeli osala mbongo pour ke communauté ebika mama kobanga te naza na mbongo ebele ata na kabi ata na pesi bato mbongo ekosilaka te naza na mbongo ebele mama kobanga na yo eloko te ok naza na mbongo ebele ekosilaka te omoni place oyo nakokwesa yango na se ekwei epanzani nakosombela yo voiture Rolls osoyoka yango ofali atambolaka nango wi nayoka yango namona na bafoto namona batelevizio wi grand frère naomanga na poto mama nazokende poto mwana nga mbali nzambe apambola yo nzambe asala eke okweya te okotikaka jamais kokweya okomata okokende mosika na mama na yo napamboli yo mata nga mama na yo boss Ari boss yebisa chauffeur abeta miziki mpona mama na ngai nalingi nabwakela mama na nga mbongo ngai oui merci monsieur mama nalingi obina mpona mbongo obina mabina ya mbongo obina yango mama na nga obina mpona mbongo mama tokei nakomi na mbongo tokei nakomi na bozwi filme oyo eza kitoko filme oyo eza gu filme oyo eza lenge oyo wapi merci na bafidebia na nyonso fide d'histoire yango yo bozotala te avec moi votre humble serviteur le président Fidèle di Motonzambe l'artiste cinéaste le grand manager la star du moment mama yeyo azobina mabina ya mbongo bamama ebele bayebi source te bayebi secret te esaleke bana bango bakoma na bozwi mama yeyo mwana ye mama olia verifie ayeba sosi ya bozwi ya mwana na ye mama akati makindu ndeko na ngai ya mwasi ndeko na ngai ya mobali filme oyo ete ya yo nini ekosalema na mbongo oyo mwana mobali oyo azali kobwaka kuna pe bayeba bandaki makambo ya mbongo ya kisi ebebeli bango kuna pe Chinedu mwasi akufi bazosela ye deja makita bakende kopanda ye bakende kobebisa ye kopanda sango na famille ya mwasi bazwa la polisi baya kokanga Chinedu awa badisiple ya Chinedu bazali kobwaka mbongo mama azali kosepela filme oyo na dédié yango epai ya ba influenceur
film oyo na dédié yango epai ya ba-influenceuse epai ya ba-créateur ya ba-contenu epai ya ba-guerrier ba-femme battante fidèle d'histoire toza mpe tokozala toujours film oyo eza kitoko film oyo eza gu ndeko na ngai ya mwasi ndeko na ngai ya mobali bafilme oyo tozali kotia mpo epesa biso baleson ngana so makutu crédit pa na yo na cabine na mbongo mikie na opesa client ni place wana na pesa ebe na mbongo te na mbongo te onu Credit Shop Africa Credit Shop Africa eza service ozo permettre yo osomba eloko maleme na musika à partir ya téléphone Android na Credit Shop Africa bazoteka ba télévision ba radio ba téléphone biloko nyonso oza na posta ya kata Credit Shop Africa yo mutu wana mbongo mbala moko te osomba eloko par exemple wana poso somba téléphone wana $200 te on ovese mbongo no maleme ba mo zo eloko no na kati ya Credit Shop Africa siko biso batakabili batie biso système nini biso tozala pona ko aider bato a sepe eloko na Credit Shop Africa ayela cabine na yo osali non inscription o commander le ba client ba no vexe mbongo awa pona basomba biloko ba longola ba pourcentage na yo chaque vendredi ba ofuta yo ba longola pourcentage ya 5%. Donc chaque vendredi na oza mbongo na Credit Shop c'est la ligité la ligne la cabine na la kamo yo lali ba cabine belé ba comme la Credit Shop Africa na boyi ya papa na ngai nini boye tuna yo na ngai to tebe ku feki na ndako yo ko lingo mambo Credit Shop Africa ya chaque vendredi ngate na ya Credit Shop Africa nazo somba biloko ndako ndeko na ngai yo yebi te oyo eza caché film oyo ete ayo tolanda film oyo na bokebi nyonso fidèle d'histoire yango oyo toza mpe tokozala toujours tomonaka Escobar ye wana moto auti kolela epai ya grand maître ayebisi ye vi na yo ekomi na suka ye wana azotambola makolo nini yango ekomeli ye vanité de vanité ndeko na ngai ya mwasi ndeko na ngai ya mobali tout est vanité nini yango na yo mpo nini ozosala makambo ya boye tala penda yo moko vraiment tala penda niveau tozali tala penda niveau mboka oyo yedi biso toza bato moko ya minene kota na kati ya voiture kota na kati ya voiture na bondeli yo est-ce que ozomona te ke bato ba yedi biso toza bato ya mbongo bakoloba nini yango espoir eza te espoir nini yozoyebisa ngai espoir eza te mpo na ngai maître ayebisi nga déjà que vi na ngai esuki naza su na espoir te non mon frère espoir nini est-ce que bayoka ngai nayebi ke maître alobi maître azalaka ye moko te nganga na se na mokili oyo toza na possibilité ya kokende place mosusu naza na espoir te ntango na nga déjà ekoki yango nde nakoyebisa yo film ekomi pasi film ekomi mawa botala mwana mobali ndenge azolela Escobar pardon tikolela okolelisa ngai yaka kota na kati ya mutuka toluka solution nakokende epai moko te vi na ngai ekomi na suka ngai elenge boye nabebisi vi na ngai likolo ya mbongo eloko nini ya motuya lokola vi na ngai sikoyo mettre fin eloko nini ya motuya koganye nyonso na se na mabele nakanisaki eke nakozwa bozwi nakozwa kimia nakanisaki esi nake epai ya nganga nyonso tu esili nzoka problème likolo ya problème vanité de vanité naza esu na eloko nakosala te vi na ngai ekomi na suka nakokende epai moko te nazozela liwa nayebisi yo vérité quatrième partie ya film na biso esuki awa film esuki na pasi film esuki na douleur ndeko na ngai ya mwasi ndeko na ngai ya mobali nini ekokoma ingénieur kata film est-ce que akokufa to akokufa te